baboyinga ye bakofinga mpe bakotonga kangai kasi epai na yo yawe okoboyanga te ata mpe libota na ngai ebwaki ngai bakoluka mpe liwa na ngai kasi na makila na yo Yesu nena bikisami yozali nzambe na nguya yo temalo. Oh, Gladys. Monsieur. Ah. Oh, maman. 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 Allah. Non, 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 non. Fantastique. Surtout pas trop. Vraiment, vraiment habillé. On le barrait bien, quand tu fais ça montre bien habillé. Et puis le mal habillé, on a l'âge qui est au côté. Si on a l'âge qui est au côté, bien habillé. À chaque fois, il faut prononcer. Alors, et l'autre côté, c'est moi qui Papa Jos, patron. monsieur Dobini, natiki liyo richesse nanga, bozwi nangai, mwana wapesanga kimia. Héritière. Mwana nga mwasi omoni bati musuba wela ifona kota mwana mobali boso po mwa mbala la likonzi menga ba mwana nga mwasi yenda konsola nga na nyoso onga rata yazo azwa ngo siko ato batela ye vraiment biso doke ma fille pour les bien désolé Danzela. Papa, c'est que je t'aime beaucoup. Moi aussi je t'aime. Papa t'aime beaucoup. C'est pas n'importe quoi. Qu'est-ce que tu lui coupes un jour moko et ça. On le fait jour moko. Le qui m'a classe. J'espère que aussi tu maman rappelé hein. C'est quand même ma poisson salée à bon mon abossa ni souffle. Il y a un de pardon. Au sali poisson salé. Au sali yango. C'est pour yo baki poisson salé mais patron nanda kwa yibisinga na sala makayabu. Na sala nini na oyo. Papa, makayabu poisson salé c'est le roboko. Poisson salé, c'est en français. Makayabu na lingala. Non, moi je suis à ton qui otanga noté. Attends. Vous pouvez pas mis ça dans mon défaut. Papa, je sais que ça rappelle. Ah, pardon. Bye. Non, on va pas. Bye bye. Bisous aussi à Papa Jos. Oh. Non, ça va moutoute. Vous avez moutoute. Oui, mais quand il y a comme un casse dans la. Il y a fort. On peut se bango baising, on peut se ngate. Panga nja mwana musara. Opo nini ngobonga na kanisa ko za mwana musara. Ndinga azwa ka onde batu nyoso bazwa ko na ndako. Tutika biso mbali. Na ko pema na ngate. Tema no. Oui, na bande misara. Ça disanga. Merci maman. Lamba pika kati. Makaya bango ba biso sali yango kaka. Mais là le patron oui on kosika ngam. Ka yo mtusali yango. Iziwa. Yani ngabonga te. Monsieur na tianga tabu te mais yo tinga penza. Olanda bango te. Quand tu sola qui voyage dans Angola il commis prêt dans 3 jours on a nazo voyager na Angola. Maman kin za passe mingi. A préféré la bimata libana mboka na luka. Pour un engagement ou déjà na simi mona batu. Ah naza pena besoin ni na bandi na suki sango. On a préféré na bimata mboka na luka. Pour kini apena copie on a sala esimba suti copie na essence ana kini esimba suti mais Angola on a pétrole l'essence ezalango facile on a ozwata mungu na ya ana kini asisi makamana eza mabete yo moko ebi nini oyo moni awa oyo esalike o déplacer ki na mboka bapaya ngala za mama nanga likambo na koloba na ote na boki loka ba fleur na nzela oyo zokende mais iba pe oyo tiki a otiki mama na opotiki e pende mo tiki biso mango ma ko bosana te otiki mwasina olinga pe otikela ye mwa mbongo olelo akoki kosala te loko mobe atekaka po esungaka ye
bisika yo vandi to moyo kozwa okoma otindela ye na famille na ye bakoki kosalela ye nyonso te teke bayebi ke ye si aza engagement moko nga mpe mama na olemba te soki mpe naza nango na ndopesa ye koya kotala ye mpe na bando ya kotala ye tala ndeko na ye tokoma koya kotala ye wana na kamara na mo mpe na vei na bango wana moto mama mwasi pembe mokonzi akwisi tokonda notinda ta ye atalaka ye yeba mpe nzela oyo oke mpo luka oke kosala baloyenge te okinga loma mama nakobakisa avant nakende fo nakei osolola na papa na ye na yebisa bango voyage nanga ekomi prêt babatelanga mwasi nanga bien yango mpena eloko oyo natikali nasalaka yango wana pourquoi voyage eza dans 3 jours na préféré lobi nakende nasolola na bango tanto mpe papa bokilo nanga akolobi na mpe nga maloba moko ya malamu na nzela na ngai mama na welisi nakeno agence nasolola na bango soki départ eza na air nene po bango bayebisanga dans 3 jours mais air bayebisinga na te elabikisami yozali nzambe na nguya yotonda bolingo yotonda yo kotika makambo na ote non na comprendre nanga eloko bosolo bino mbali okasi naza semi Oh eseni na comprendre je wana mais na mobali non oh bonga na besoin moi si c'est pas comme la zemi problème ezate kerli paye sa koli non ngapo na kela za na mwa mke na ndeni aza bébé na 17 ans nani 17 ans nde wana sikoyo ma belle eh jamais les cœurs bobota bota la mino to bobota bota la mino comme ça bopemi na bi grande sœur na raison harmonie to kola nzemo na bana bon c'est yo zo la posna teka ni musapi bana ba ali pamboli ya non ya fona za makasi na za musala malamu poto boko la bana mo bien siko za pete longue histoire les cœurs na ngai kela lela lo no kenait okay no esani lelo la na ngai oni mbeto za gaya toza soto lali mo boye ya pembe na nga do soto simbi boza te to sala kama tu ole wana obo mambolo kuta kuta ko vérité bien za zuwa makasi zuwa no mkia ndo se dali kama banda kala au zokende mama yo awa ye kala joie yo zala ye mona bia kokena ngona keni bela obeni azobanga ndazabo te abanga te mona banga te abanga yo konye tena pa yo komi ko bangisha ka batu na ndako oyo na bangisa kata tena bangisha est-ce que yo yebi kabisa to alonga wana ngai nyoko ko bangisha nde pesa kanga mutema pashi baba papa na mpuka banga okay ya papa ngada kanyishi pecho yo ndenga lingani ko bangisha ka batu yango na ko kanchukwa ndeta ko bangisha ka batu te wana to beta masolo oyaki kala bon naki mwakala ebongo mpona nini otindaki bango te babenganga na ndako te nalobaki avana kende ifo tosolola ngani nga nalingaka ntango oyakaka wana mba moko babengi nga na nkukeke mpapa bokilo ye ndenge eseko nalingaka kobima wana mpo nga nasepelaka na yo makasi mpo ya moto moko nzambe atinda yo mopanzi na ngai ente mopanzi na ngai lokwa bokilo na ngai kasi bino bokanisi mopanzi na ngai lokwa mwasi oyaka nga mobali ye mobali tokobota banyinyi bamapapala mais makambo papa alobaka aza intéressant sepelaka papa mingi mpona leke likambo na ye liawa ka nde tosololaki ti sana boyi te moni oyebi leker po azalaki liboso eza limene leker wana te na ndeni habitude ezalaki nana kosunga yo ntango nasisaki diplôme nanga nazwaki mosala oyo ebandaki koaide ngai nasunga bagrande sere na ngai nasunga motu nyonso aki pembeni nanga eyedaki nga mpena bana ka na sikre ke la mère de mes enfants sere oyebi ke nazongelaki classe nazotanga ntango nana kotravaille mbongo bandaki kofutanga na mosala nazalaki nango bandafutanga selon niveau d'étude oyo nga nazalaki nango donc ezalaki insuffisant yango napensaki mie ya kokota université
nazwa ba diplôme oyo ekosala ngai lobby nazwa mosala ya malamu ya kofuta nga bien mbongo ya malamu mpo esunga ndako na nga esunga bino basere na nga. Donc pour le moment et compte na moi passe pour na soutenir bino cancer vraiment zala ne sikana na cité leke oyebi ke tokimela kapa na yo tozala na mutu te siko ata ya kolia na ya kolia peza te yaya non ya kolia ya muke kozanga te po wana zango kolia et komona nango avant qu'il ne pesa yo. Donc il commis vraiment ce qui moi ça frère mon ami il faut ekene na frère académique et ça peut kabola mon abiso ya j'espère bien bien kabola mon abiso et ça le pasteur naza sur lobby na biso to ka venir pour soutenir biso tous à la bien to continuer ko seka d'ailleurs aux avis na biso te pourquoi pas to tonner balinga bato hein pour aller dans ya d'abord c'est décourager non kotanga na ngai ezala bien mpona yo yaya esanga kasi nakende nawela ngunga kerli nakoya olobaka okenda mwana oti atikala kaka se zala yo nazaka ponga peso na ye yaya mwa sans fo ezanga mpona komela na ne terminal je crois que nazwa mosala malamu pesi bango nyonso bote tantina bana ngai onuna nde te nanuna pwani na monoka bien te bon nakoya kuna na osafo na ye yango nakoyebisa yo eya ngambu na yo yo ti obima mpa na ngai nga mpe nayebi ke lomangwa ya mpa na ngai okoya bokilo na ye okwa mpe mosolo na yo ata ezalaka nango libaya te me ezalaka présentation nga tata nakwa mosolo na sani nalia lokola nalia lomango yo otikeli nga sage me sage eza nga te eza yo ntango yo okei wana ifo oyebaka ifo okipaka mwasi na yo soki otie mikumba na yo nke nga tata nakwa sage na yo okoshi mpo nga nayebi ke yo ya mobali na ye bongo te bongo papa yango wana onengaki na papa nayoki oyo olobi na osala oyo tu mobali asalaka nde nake boye nga mo nayebi babezo mosusu ya mwasi na ngai Irene yo okoki kosala yango te fo nga moko nasala yango lokola naza na mboka ya mopaya na bosala effort natindelaka mwasi na ngai Irene mbongo avant mpe nakende na otikele mwa mbongo voilà oyo akoki kozala nango nanu ante cela nani naloba na yo kowelela na yo te makambo mbongo na yo nga mpe na bose nga papa na yo nasepeli me eloko moko nakoyebisa yo lomango oyebi kotikela moto mbongo eya mabe te me oyebake mbongo ezalaka okwa essence oyebi essence ndenge yaka soki obwaki na mabele esakani esilaka omona essence soki opanzana epanzani soki mpe moto akanda azwi alimete abwaki esali nini epeli elakisike siki to esiki te eza ndenge moko na mbongo okotikela ye me mbongo ekosila me nga kaka posa na ngai ya nini kotia nano makambo akotikela ye mbongo te nga kaka sage nde sage c'est ça yango wana bokopane nga monoko lolo mekoma kobaluka fa 15 na pese baluka fa te ngelo ezoconvaincre nga eza te nga posa yango eza akendele te le jour ape mbongo ezali mbongo ezaka kuna na ngola naboyi te ape mbongo eza me amoni ke fa kenda ngola ayebi tina nini oke te tika ye te mama yoka na bisa yo confiance soka acha na confiance na ye te mobala lobi bien aye kokuta na tata bota yo abike tata na ngi ndenge na yawa na kokende po na koluka yo soko omoni ke ye ndenge akoke po na koluka omoni ka kotika yo te me luka poche na ya koti sopa mema yo te eza sens koti cha ye na poche mema ye yo po na nzambe aboma emis ya basi mususu amona te Ileni nga naza tata na yo ntata oyo alingaka mwana na ye akende liboso alobelaka na ye bosolo Ileni natelemi etake tata ndenge natelemi o Ileni kotika kotia mobali na yo bakale lokola ye alobi ke ye akokende koluka mpo ye kokwa yo Ileni tala 1 tika ye akende okomona nayebisi yo ntango akoya awa bombi ekosalama kozala na baide ya mabe wana te nayoki nanga ndongo explike nyonso na comprendre nanga mais eza fo oyeba yango ke moto oyo aza concerné na likambo ngo nde ye
ye moko nde abimisa maloba aloba yo koyebana na koloba na ngai nakoyoka na ngai mais ye moko aza présent papa ye moko aloba. Bon mama ngai nazali moto na soni nakoka koloba te nyonso ayebisi yo ezali bongo nasali na mbongo ebele nasololaki naye nasali na mbongo ebele ndenge nazali awa soki nayaki na mboka na Congo naye mpo na gouvernement ya mboka na Congo biso bato osali kosala baprincipe baterase makambo ebele nasololi naye nazali na posa ya mwasi moko ya kimia ye ayebisi ngai obi pepa na ngai nazali moto na botau te nazali moto na kimia yango nayebisi ye fo namona mama nayo yango naye namona bino tosolola boyeba ngai mpe nayeba bino parce que nazali moto na milinga nazali moto na kimia soki atenga kimia kape na kocha ya kimia c'est ça maman. Merci papa na yoki oyebi pomoni ngai nazwa ta ovantisa bana nanga kopesa bamotoli bana nanga bakona liloba nzambe e napekisa bango bagia kotematema na bakwana bamibali mpona personnalité meme yanga na quartier bayoka meme mpa mongongo nanga mpona yebi nde nakumbelaka bana na ngai papa ayo ye oyebi nde bakutana na mosolo na nzela oyo bosolaki na nzela ngai nayebi te ngai nayekakaki papa yo oyeba présente oyo ngai namona ona yeba yo nakoboya te eza choix ya mwana eloko kaka ngai namonaka mabe ndeti bino baétranger boye na banzela na bino bowutaka kuna na mboka wana oso otiki mwasi na yo kuna otiki na bana famille na yo nyonso kuna oye awa olingi mwana ya bato ale otika kosundoli olandi famille na yo kuna na mwasi na yo wana ngai naope oyokana te ozomona oye mpe na Kinshasa awa olovanda kimia olingi koto papa ntuka na ozala na esengo na yo te donc lokola yo opresente ngai ye bovanda na mpe mpe mokoka kozwa ti mokolo nzambe apambola eloko su na boyi ya kolalisa mwana libanda mpo yo koyoko lobolobi ke nde nasi na bimi epa mama na bango ayebi nga na créer bafeti moko nakeba matanga boyokobima ngo eza libala mama kasi yango libala te ezakaka juste oyebake mwana osoki aza te aza mpa motu boye eza libala te nanola libanda te oza prida nga nazanga na problème te bokilo na ngai ndako yango nde nazozwa ye nde nakozwa yo mai okomela na yo awa soki mpenza mapombo biloko emonani olia na oza mpenza lese ndenge naboti wine biso nyonso tozali bana mama nanga azali na mboka na endi mais mama nanga ekomi yo c'est ça tuka nasepeli mama akomemela yo quelque chose yokoboyanga te yozali nzambe na nguya. Allô bébé. Mais bando telemisaki nga na balabala ma belle. Où es-tu? Ah, d'accord. Namoni. Merci. Yotonda esingo yokoboyanga te mabeto bikakatano nyonso ya libota. Ça va? Oui, ça va, chérie. Bon, bien habillé. Merci. Pour faire ça, voilà. Oui, pour ne pas ça, pour faire ça. Bon. On fait comment? Bon, c'est lui qui prend. Non, il faut la silicone. Il dit que l'habitude n'a pas été malade. Pour ne pas nous côté les missions. Mais au télémission, à 2 heures de temps passé, vous avez vu la salle des jours. Quand la joie, vous montez dans l'ingayo. On a yeba. Na zena ndako kutu papa lobi chauffeur ya otika na boy na bwe pona lingate yoye. Na bina zo taxi ndena zo. Ko sala bon. Omoni mukolo na okuta o mutu mo bonjinji moko bo pembe ya fleur nanga. Non non, c'est que ça assure na ngate. Bébé nazasi mais na bolingo soki zo ezate bolingo ezate, n'est-ce pas? Alors, tous en balabala hein? Ok chérie, na ça peut presser bien ok té. Non, biso leo ebi kila bitito ako tele. Ok, biso to an interro. Na eka na peso. Interro na erni. Na 10 heures non? Ok ndé. Mais ngana ko yaka université. Yo zwanga, yo zwanga. Yo na putana. Yo zwanga. Ok. Bon.
na oyo. Mais nayebi ke na obakisa. Omakanga. Chérie. Franchement. Oh. Omakanga makasi. Obi osalaka mpa na nga bebe j'tassure ke olonaka obuka ya ebele e na kodecevoir ka yo te quelque soit problème ata eza na grandeur nini nga le cœur ozalaka oyanga mama bananga. Ah bon? Oui, là je t'assure. Je t'aime beaucoup. Oui. Merci. Nalinga ko mingi le cœur. Oui, makambo nyonso oyebisanga na bomba yango na motema. Eza nayebaka ke omoni ba oyo eza bilo ya mike ombongo c'est rien. Na minute oyo ozosala na mtenga naza na occasion ya ozwa ngo na facilité. Alors naopia yo na motema na nga na makanisi na nga nayebaki nalinga mobali wa tanga ani lo na mutu mwata lelo ozwi te nayebi ke lobi ozwa bien na nga ezala siko mpo tanga soso ozali mobali wa tanga te. Na confirme ke nzambe atindilaki nga kado moko ezalaki ya mbala eutaki. Bébé, oui, que Camille te disait. Ok. Mais non, même à 15h, hein? 15h déjà dans la ou 14h. Mais c'est le monde à Nina Bossana. Oui, puis que des jeunes tranches dans la foutité. Oui, naebi. Naebi. Nako Bossana bilo no sume ayote. Merci beaucoup. Naebi ka semaine o tosila. Tosila. Na resepa yo mon foot hein. Ote, yo kaka. Yo mo kaka. Tous ensemble là. OK. Bébé. Nous kelenzela malamu. Muta simba yote, muta bengote, muta toucher yote. Yaka na confiance olinga moi so azape na confiance. Nazo banga. Elo te bango nyonso na mona bango te kayo. Bye. C'est na nguya moko tia ko simba bomo na ngai po etenga kangola mana makila na Yesu. Haleluya. Malade libotana. Yaya nanga. Nana inda na samu na tamba kuna wao lukabla wa eza nyoza mama te oh yamba no yamba yese ni nyongo so ni na yambioka la busena boza bibi opanda kafandaka toza bien bolipo opanda tu ona na bandi masali bisia na ngate yawa na ole bakuti bino nyoso bo na yeba ka nzito ya mama batu bali ngotambo atambola mingi le na kuti bango seke ya grave. Leo nzamba yebaika to van. Na simana ngani? Ona tiri pembe na mona okala. Sito iyo ndo opesa ngakanda. Ça va, bébé. Ça va bien, hein? Ok, d'accord. Tout le monde, tout le salon, on va changer de coiffure, hein? C'est la papaya, on sera pessi, ils sont bons, on change de coiffure. Bon, on doit essayer, non? Au moins, nous avons un unique enfant dans la mission. Il faut que nous soyons besoin, ok? Eh oh! Eh, c'est Kati, qu'est-ce qu'il y a avec toi, yo? La zème nous avons c'est Camille, yo. Kanyelo ni. Maman, ça c'est caca, c'est caca. C'est caca. Oh, papa il a. Carly? Papa. Eh bébé. Oh, bisous papa. Ça va très bien, chérie. Bonne arrivée. Journée? Très bien. Et voilà. toi? Oui, par la grâce. Ok. On revient encore. Oui, mais nous sommes à l'université. À tout temps université, à tout temps université. Na raisonner bino na bile na rota baleki na ngai ko bino botambola kate. Ngamoko yana te mana tamusa makona na ya rota bino. Ndeni ba santé. Timeza na ona ngola nzambe. Ngandi na obela. Ona obela nzoto kitoko boko ozobela, obela. Soza mpia ka obela. Moi ça ngapia ka hôtel ebo ndima to ça mpia. Yeso aza mpia ka malade. Na zena ba course na banda osana bino na hôtel bino muni. Bino lokwa boni ko tambola te. Bando rataka ba makamususu bino. Likola ko tambola bino te. Boza kilo. Nzaba pesi bino minene mais boza la souple pepele. Bo fa bo yota gan sera zandenge nini. Mwana bino kuna zandenge. Ozomona. Bo rati makamususu. Azande. Siko botuni. Elo na eli kuti ndesa pona ye. Pona ya sali. Ya. Na sina boti déjà moi. Moi na 20 ans ko su mama.
nakutana mobali alingi ngai apesi bango rendez-vous nga bite nga alingi nanga bavie ya bacoin te oyebika ngai yana melonde nakola na nga nalinga nanga ordre na makambo na nga nalinga nanga badésordre te ke babetaki na kwe bamonaki na kwe nalinga badésordre wana te nde na biso nga bite yaka na mobali yango nga mona ye tosolola na te nanu mpe oyebika biso bamama ti mpo luka otala mpo kalite mobali mobali yango aza nde nini otala mpe mayele na ye nde nabengisaki epai koya na ndako mobali yango aza étranger c'est étranger aya wana mpe tosololi na ye nga nkombo na ye Mustapha Boye ayaki na ye awa kosala bafere na ye akutani mpe na mwasi oyo motema na ye beti ngase mpe na wina abeya kobala ameme biso étranger kuka te mais aye na mobali Calme. On pense ni ça là. Non, penser le mot parce que c'est un qui est là, bon ça n'a courté, tu vois. Voilà. Raison n'a valable des années. Na côté na groupe na biso WhatsApp université, né na moni ba publier. Intermo tout au raté semaine passée, ndé bazo tozo récupérer ngo lelo. Ce qui na raté ngo, mo kino na ko échouer na ko wana. Il faut na kena salama. Oui kan. Kan. Talanga miso. On a confiance na ngate. Je n'avais pas confiance na yo mais privilégié à la TK université quand même toi dans moi tu vois et bon après moi un peu différent. Je le sais très bien. Mais tu le sais mais tu le fais pas. C'est ça le problème avec toi. Tu kana ibisolo moko. Et je t'assure kana sik aucun jour ngal kena ko trahira kana sik waza le mère de mes enfants. Là vraiment je te promets. Promis? Oui. Fais-moi ça. Fais-moi ça petit doigt. Oui. Promis. Promis. Je t'aime. Merci bébé. Regarde. Bisoni. Voilà. Bébé m'a fait un retard. Le monde est téléphone est vibré. On a fait ça yo. Bon ouais. Na bandi awa. Oyo lokili mwana. Moi on m'a proposé bien et bébé. C'est bon? Alors oyo sali marché. Au look moi de ça, moi on est comme la petite. Mais je vois moi de qui bon et cocaté, je vais intelligent. Et cocaté, oui, calme c'est. Non, son bel le bon au lobby. Ah. Et en plus encore, non, en plus encore. Non, attends, d'abord c'est moi qui parle. Dans moi si elle bala, ok, non, moi si mon chéri, tu vois pas, non, là tu auras toujours comme si je ne suis pas mariée, un peu de panne. D'abord, nous avons pas de soutenir pas monter, mais on a pas comment on a pas d'habitude, on a tiré un peu de la salle, il bala, on a et moi là yo monter abisonyo surtout ba maman leki yo comprendre moi oh mais na maman leki on petite maman leki oh il faut na bête que moi na bila zo bala bo se préparer malé mais ba tina date te bo se préparer ba maman biso ba maman de ba la to makapena mitupe na kati ba fête ba mabala boyebi il faut tout monde eh ça problème est ça moi na bino akoro ya na ye mama kana enveloppe ba pesa nga mukola liboso ya ka wana moni nga sumi pesa lipoto yo zamtama be mutama be nani zamtama be makasi na nini mama loba nini jamais mutako lelo ko yemo ko lokwa mo mwana na zakia yo na libumna nda mama akoma mutunyo c'est que wini fala mbani a pesa un peu bon sonia ya biso pe wa sonia nini ya ba mama loba biso to mama mona ngo pa bino to ba mama le ya ko tanda ko biso bolamba so bolamba ka te na yebi na ngai te bolambi biso atolamba azo beta beta nikonyo swa concert et beta basi mine na concert c'était comme ça la zone ah bela mpiaka na nde maladi nde yango nde mpiaka toki kasi bana changer mona tika même quelque chose ba mpiaka bazanga mbongo toki na changer mbongo ya ko changer tout ce que biso moto changer ngana zo ko changer pesi bino ya bino nda yo misu makasi yo zela ngana ba changer o ya yo zela ba changer yo le zela fo wela mbo na pia te bongo na zela yanga awa na zela otikala la pongi ko te na zela ayela ngai merci Moti oloba soko ibi passion ngana monaka pona zwa mbongo na pesa konde oloba chérie eza devoir na yo au salon na rappeler au kaka kina ça non oui c'est ton devoir. Ah bon kana secret pona zwa mbongo ngale keri fona sepelisa moto soki na sepelisi yete na kozwa mbongo te pona yo le na ndako kani. Attends osanini osepesa mutu mais oui kan. Ah bon non ko sepelisa mutu oyo penser ya mabe yango te ne na bimaki bon mbongo na yilo na bana osala courant na obongisela moto courant sikoto na bongisi courant malamu te est-ce que moto na osepelisa nga tonga na osepelisa ye. C'est pour cela na ebisho que non il faut na sepelisa motu pona zwa mbongo mbongo eza passe bébé
pour le moment on a ça nango yango wana soki nakomi kozwa ebele nakopesa ebele merci allez otika na kini kali bye oya papa viens ma chérie viens le soir hein bébé calme olamba nanga iloko ona lingaka Lélan papa nazo côté oyebi ke lobi na buto avangi na kota na chambre na lala na bengaki yo na bi Lélan na ça na besoin na sola na yo na tunaki yo question moko o répondaki ngate obi papa na lala na tongo to ko solola oyebi yango na loba ino bon papa bon mabeni na loba kasi ko kanchete ke na bosana ki yango omoni na bengi yo mpoto solola kaka ona la kaki yo na buto mpe yango na zongeli na tongo ke papa ngayo Lélan banda mobali na yo lo mangwa kenda. Est-ce que yo kwa makuna yo awo yongo yo kenda ntina famille na bango? Papa non na kenda na. Voilà. Lileni. Ezalaka te. Siko papa to sola malemi to ya koga. Nte na koyebisa yo boyo. Montango mobali akwa ke na voyage. Mwasi oyo ya yantiki na Kinshasa. Il faut kwa makula kenda kantina famille na ye. Tango ko kenda famille na ye mpe ba ko benga ye. Ba ko yebisa ye nke mwasi na yo eyaka kotala biso awo. Papa na mukolo ngamuna yebi. Ah merci yo. Kambo précité. Ah. Famille si ba yebi. Ah. Baby ke na minto ne na boya sama na mo choc mo mukepo. Mobile na wa na sepe na yo makashi monse. Lilani na koyebisa yo omondenge to yali awa. Kokanisa te choki mobile ake na voyage. Yo tika na simoko mampomba. Eza mabe. Na yebisi yo Lilani ngamoko na akomona yo ndenge kaka na akomona yo na mo déjà mutuno yo CPT. Papa yo kantinga ndena zawe na mo. Bata mobali akenda. Est-ce que yo shokenda? Oya kolo baja. Oya kolo baja tata na yo. Lilani, yo kana kona koyebisa yo. Ngana yebi soki mobali ake voyage. Mwasa kwa kama kola kenda katina ndako wa mobali na. Tina mpaba mboto babota mobali na ye. Aka alambeli bango. Asala ta mokolo penda. Ngaku tupona ngai ye. Na ebite na ide na ngana moya ko kwa kata bisaka na yo. Oke ko sa ata kuna un mois. Papa oyi bakingana babali ngai. Wana eza sembo de natuni yo. Po bino na bango ndo oye. Est-ce que yo moto. Siko soka bali nga yo moto ko nyambo. Te yo moto ko nyambo wana. Tonga moto na ko yango. Te moi je te mobali. Te sila. Papa lobi nga monoki. Il faut ko kende na famille wana. Ye irene. Nazaki na 4 mina oyuka. Yango wana. Papa oloba mabete. Moni ndenge eza wana. Yo lokola mobali no azate. Ozana famille mobali no ezali. Il faut kendaka kuna osali misala olambi pour que ba mona ko toujours et puis éviter de ko tambola. Otambola na connaissance moi mobali ndeko moka famille amoni soka ndeko ya famille ni oya biso tezela mobali omoni yo soka ma yende sa mukende kwa famille ni ndeko famille kama mbanga na ye longa wana na ebishi yo Lileni tika makambo o na komi komonela yo Lileni yo komi ko jouer kili o ko tabula na bango joga na famille mobali na yo toza na komini moko biso tuba na ngilingili soki famille mobali na yo ba moni yo na mwana mobali ba ko yeba teke za relation na même na yeba ni na lobi na yo mobali nyoso na ozali etanke tata na yo na boyi yango ndenge na boyi tika la bon apesi yo sera yo kende na salon les gars yo kende ko katisa suko ba kenga mutu na tindi yo pa dani cool ngana tinda yo mko ye mutu apesi nga la Paul ye mutu apesi nga la Paul alobi na nga Lileni oyo aju makolo na ye tina salon les gars et pas dani cool yo wapi mongo pesa ki ye lelo yo kanga mbanga na yo wa bébé omoni ngani na memela lofa ngana yo eza ndenge bave na biso bawera nsonde babandaka vraiment na bamerci de jima pata donc mokili emona nka lelo kaka mais lobi baomona te tozokopa nga na misien mo talentie na baart nyonso na nzoto na nga koyemba ezanga kobina ezanga tozokompa naza mpe en plus chanteur animateur donc le mosusu baqualité na nga le mosusu bato mosusu baolinga bakitisa ngai po lelo na makambo epesi kolo loko nde mutu ayeba valeur eloko na c'est ça donc mutu mosu oyeba valeur yote mpena nga nde mwasi na yo bolingo na yo chéri bebe no winer makambo mwasi apembe so otali ye okumisi nzambe bebe epuis komona oboye namonaka yo lokola oni composition ya bale
ningi ezalaka nde chaque entraîneur asala classement na ye wana théâtre na oyo ya bien wana milieu na oyo ya bien défense ya bien donc mama na suki awa nga mpe to naomona mobala mwili bo bazwi wapi mobala tai misisa monene na mboko oyo mobala ye bolata yo ndenge otelemangi oyo aboya yo ataka ignorance te oyo aboya nga asali ignorance te asali plus que ignorance bon hervé kina muta makambo mobala tendresse mona papa bango na mama bon tika boye mobala boye bazwi wapi na bien bébé le to samedi lobi funa leka na bémission nde ezalaka napesela makambo album nde ezomarché na studio parceke ndo asenga mwa quelque chose wana so ekomonana ntinga yango comme ça nalekaleka na émission na kozanga libanga te emolikama mbongo kobangela nga te nga na bolingo nayebisaki yo déjà ere nyonso na posa mbongo yebisanga na opesa mais ana na badolar te na otindela yo bato baboyinga ye bakofinga mpe bakotongaka ngai kasi epai na yo yawe okoboyanga te ata mpe libota na ngai ebwaki ngai bakoluka mpe liwa na ngai kasi na makila na yo yesu elabikisami yozali nzambe na tonda bolingo yo tonda esengo yokoboyanga te yozali nzambe na nguya yo tonda bolingo yo tonda esengo yokoboyanga te